va? Bonjour, bonjour. Bonjour, papa. Ça va, ça va, ça va? Ça va bien, papa. Même moral. Même moral. Ah, bon, masa courage, hein, makambo ya tiaka mai na eza Vital Kamerhe ayebi te akwei na makambo ya 15 millions lokola ngai nakolobela yango nalobela makambo na swa bandako na lingwa ba bana lingwala bino baso boyebi esika asombi bandako na nyangwe 261 263 267 lobaki te mapango wana kotonga yango te totelemela yango ekoma ngambo auti kozwa esu 15 millions de dollars ya matari mpo naloba yango ekomi ngambo kotinda bato lokola gode mpo alingaka nga te akala ngai apesa nga motumu etumbu mobu mobimba na kende assemblée provinciale te bafuta ngai te so etumbu yango ezalaka wapi na mobeko nini na mokanda nini te abandi te ngonga kozwa ngai yango ekoki azwa ngai alongo baimmunité na nga alongoli mpe baimmunité yango na ndenge ya mabe mobeko oyo ya biso reglement intérieur esengi te mpo na olongola moto immunité esengeli yo obenga ye epai aya oyoka ye babengi yango na nzela mibeko droit de la défense ekomami te na mobeko likonzi na constitution te soki olingi ofunda moto soki bokei esengeli aya Godo alongoli immunité na nga abengi nga te mokano wana azwi eza na nzela ya mibeko te ekoki kosalama te moto moko akosalela yango te so bato basaleli yango babuki mobeko ya linko banda azwaki mokano wana te lelo lobi avocat na ngai akomelaki Godin Mpoyi mpo Godin Mpoyi atindela ngai mokanda wana mpo eza ya ngai te lelo atindeli ngai te mpo ayebi te soki atindeli ngai yango nakozwa yango nakende funda bakobuka mokano wana eyali etumba mpo na bosolo mpo na Congo Congo ekenda liboso biso toa bakulutu batata na bino na na mibu 53 nabotami nakoli awa mboko pasi lelo biso okomi batata tokosala politike Tokondima te ke bino bilenge bonyokwa mosusu boye. Etumba wana bamosusu balingi yango te mpo balingi basombaka bandako, bamituka. Lokola ngai navandi boye na mofuteli bango bo basepelaka te. Bongi ye bayeba ye moto ya mbongo esika te asala mosala batinda biso na assemblée provinciale ya Kinshasa. Ba Vital Kamerhe wana na ba Godin Mpoyi. Eyali te bozala na koyimayima boyeba te nakobunda. Eyali mpo na Kisasa mpo na bakongomani mosala botindaki ngai. Bozala na komitungisama te, bozala motema makasi, mpo makasi na ngai ekouta epai na bino. Nayoki nde bokobenga na etando eke ngonga nyonso, so naali kuna, baninga baali kuna, bokobenga bana Lingwala, bana Tshangu, bobi te bosi botelemi, bokozela be soko bameki bakomona yango. Napesi bino longonya, botelema, bozonga nsima te, tokende na likambo oyo te na suka. Nasi nayebisi bino te mobeko wana, mokano wana azwi yango abuki mobeko. Abengi ngai te Godin Mpoyi. Esengeli abenga ngai. Ezali na molongo oyo babengi article na lokota li français 19, 19, article 19 ya constitution mpe 61 tuku sambo na tuku, tuku, tuku motoba na, na, na moko epesi te mpo bolongola depute ba immunite provinciale ya Kisasa, esengeli aya mpe boyoka ye. Ye likundu na ye aya na nga wana ngo na moto na nga eboma ye miso, ata akotanga mikanda ya mibeko na biso atanga yango esuta pumbwa mobeko wana alinga ete azwa eloko wana ndenge ya molili ebongo baya basutukisa nga ntango nayebi te bakanga ngai basuki toyaki na sango wana liboso te bango basutukisa ngai yango tobimisaki yango. Bozala na makasi, boyika mpiko, yali etumba mpo na Kisasa ekenda liboso. Tolingi lisusu Kisasa etambwama na ndenge oyo ya kimbuta te. Kisasa ekenda liboso. Boponaka bato liboso te ngai nakoma motindami. Soko botiki bato wana mpo na kopona ngai, ya mpo na nini? Mpo bomoni ke oyo botindaki asalaki mosala te. Bongo sikoyo ngai nakei navanda nye, ndenge baya koloba na ngai na assemblee, mabe na yo nyonso omemaka libanda. Nakomema libanda mpo ngai bato batindi ngai mosala eyali bino. Ngai bato batindi nga mosala eza bino, nakomema yango libanda mpo boyeba, mpo mosala lokola bino bato bapesi nga mosala wana, mbongo oyo bakofuta nga na suka sanza eyali mbongo na bino, mbongo ya bakongomani oyo ya motoki ya mpako ya moto na moto. Okoki koloba na ngai te te yo mabe na yo nyonso ya assemble omemaka libanda te. Ngai nayaka mpo nasala sekele na bino te, ngai naye mpo na kosalela bana Lingwala, bana Kisasa, bakongomani oyo batindi ngai na mosala yango. Nasengi bino boyika mpiko, bozala ya kotelema. Tokozela soki bakoya na mokanda na bango ya lokuta wana, ebongo tokoyeba ndenge bokosala mpona kotambola mpo te solo eyebana, Kisasa ekenda liboso, Kongo ekenda liboso. Natondi bino matondo mingi na ndenge boye kosunga ngai, kopesa ngai makasi, kotalisa ngai te etumba na ngai ezali ya ngai te, etumba na ngai ezali ya bino, ya bana Kisasa, ya bakongomani. Boye kosunga ngai na mwasi na ngai na bana. Boyebi babundisi ngai mingi awa, bakoselaki mwana na ngai makambo awa, babi te mwana na ngai viole na moboti, esali ngai mpasi na motema. Lelo likambo yango batika yango, mwana ye bomoni ye ntango boyawa auti kelasi akoti, babaka te nakimisaka ye, natindaka ye na poto. Nakokimisa mwana na ngai mpo na likambo nini? Ya bitumba oyo bakobundisa ngai mokolo na mokolo, bakobimisa makambo ya sika mpo bayebi te nalingi makambo na bango te, te naye mpo na kosalela bana Kisasa. Oyo ezali suka te, lobi bakobimisa mosusu. Yango sanza na sanza naa na yango mikolo nyonso. Lelo olamuki babimisi, lobi olamuki babimisi. Yango sanza mine nakosala te lifuta te. Babanzaki te so bakati nga misolo bongo nakolela, nakoya kofukamela Gode kobate yo mozalisi ya likolo na nse, yokela ngai mawa, bikisa ngai. Etumba ya solo bazongaka nango nsima te. Le combat pour la vérité batikala nango nsima te. Mbuta muntu Etienne Tshisekedi ntango abandaka etumba na ye, bato nyonso bakimaka ye, soki aye kotala na ndako baye bakangi yo. Lelo ya moto monene tokokumisaka ye, tokokende na nzela oyo atalisi biso, tokozonga nsima te. Boyika mpiko, eleko ekoya, toyebi te soko bakoya kokanga ngai soko lelo, soko lobi, so mokolo ya yambo, nayebi te. Bokotelema mpo na kobelela te likambo wana, soko bakosambisa ngai, basambisa ngai na moi. Okoya wana na ndako ya bazuzi, koyebisa bango solo ebima. Mukebayi likambo nini asali? Bao bazwi mbongo milioni 15 mobimba. Vital Kamerhe baya kotuna, akosala lolendo, abi akoloba te, ana likambo ya bakongomani te. Wana bamoni ye bakanga ye te, mpo biso tokobunda mpo te lobi moto na moto aza na mosala, alia na motoki na ye. Yango wana ekomi ngambo. Bozala na mpiko, botelema, tokokenda na etumba oyo te suka. Soki boponaki ngai, napesa bino mbongo te, boyebi yango. Ngai apesa moto mbongo apona, apona ngai te. Bopona ngai mpo bomonaki etumba na ngai. Bobi oyo ali elombe abundela biso na etumba oyo etinda te bopona ngai, boyeba nakokenda nango te na suka. Naloba na bino boye, nakoba lilobo na, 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 na lokota ya français. Notre génération oyo biso ba Kabila Joseph, ba Felix Tshisekedi, ba Vital Kamerhe, ba Moïse Katumbi, ba Bemba, ba Elombe Martin Fayulu, ba Adolphe Mozito, po toyaka na génération ya liboso ya ba mbuta mutu Etienne Tshisekedi na ba papa Kengo, bango nyonso bakei, bato bakoma kokonza mboka oyo sikoyo banani? Génération ya biso ti nalobi na bino, notre génération ne passera pas, le Congo changera. Génération oyo ya biso tokokenda te, tokufa soko Congo ebongwani te, tokobongola Congo. Oyo nyonso ya etumba bato bameseni na kanyaka mpo te Congo ekenda liboso te. Nalaki bino, notre génération ne passera pas sans que le Congo change. Notre génération, la nôtre, biso nde bato kobongola Congo elongo na bino. Nkolo apesa biso makasi, abatela biso, abatela bakongomani esika nyonso bazwami, abatela mingimingi Congo. Matondo mingi na bino banso.